grade nini comme chef pamba te wana na ezalaki grade ya suka na biso tozalaki kosala musalama na eta lelo namona bacommissaire des ordres mutu mwindo administrateur de territoire azala mutu mwindo depuis quand esikasikawa omwana ti na président mutu mwindo tata alobi ete mutu mwindo akokoma mondele mondele akokoma mutu mwindo likambo wana ekute ye 30 ans de prison ferme batata na bamama nzambe akosaka te papa apesi elaka nde mutu mwindo akokoma mondele mpona kotransforme biso na lapote pamba te ezali base loposo na biso ezali base ya muntu. L'Afrique est le berceau de l'humanité. L'homme noir alinga te yende tata yende mama ya mondele yende tata ye mama ya mutu jaune yende tata ye mama na peau rouge bango banso banongwaki na mutu mwindo tokondimaka yango teka c'est une réalité to effectuer des recherches tokudécouvrir que réellement mutu mwindo azali base ya mutu nyonso tu azali wana kati na mukili abutami na mutu mwindo na tambuli mukili mubimba nzambi asali kasi na découvrir talana na Australie baninga na Australie soko kaivo na kolela kate okolela ngai na ibaki te kasi tango so papa no ngai il faut kuma na Australie na kuma na Australie mais papa na kokendela kuna ndenge nini pamba te zali musika mais pression le kaki nala ubi papa yo mogo kupesa kati na fambongo wapi oyo la kupena na Australie kiti sa mutima et na 1980 na sanza ya me batindi nga batike yaka utarabisu awana Australie ngaye mutu mususu nambukileni Australie batata na mama na karisi papa nbaki oyo kuma na Australie na le 12 mai à 7h15 du matin na kumaka na Australie na Melbourne na ngai na mwasi na ngai na mon directeur de cabinet bena mentango tozali du susu na aérogat kwa tozali ko sala formalité pati to bima ba mundele ba kimi mbangu ba ye éminence mais vos frères vous attendent mes frères à moi mes frères à moi et oui ce sont vos frères qui sont là qui vous attendent na levi na moi si qu'est-ce que vous dites qu'on a besoin de nous pour basalia na luba mundele wana tangu susu ngaite loko mais vraiment ezali yo to moni benza ba sali pancarte moko benza kujina kayo na lire na continuer ku formalité oh non kena ko tala bango liboso na kuti batu mwindo bango mine une ville ezali monene lokola Kinshasa 3,500,000 habitants kasi batu mwindo bantu mine na kati na mboka na bango awa na Lubumbashi même tango bamondele bazalaki awa kasi okomona tende nyonso tu bamondele batu mine bazala batu mwindo na kati na Burkina Faso batu mingi nakutanaki awa na 51 ntango yaki awa batu ebele pamba te ezali mokili mobino kasi kuna na Melbourne dans une ville de 3,500,000 habitants kanti batu mwindo na mokili na bango batu mine batata na mama batu wana ntango na moni bango na lingi kupesa bango mbote bandimi mbote na ngai batu ni eske yo nde sone minasi ngende ngai yo mwana papa simoki mbango ce n'est pas possible yo ko kuzala mwana tata simoki mbango te ntina nini to boyinde yo zale mwana mu mwana papa simoki mbango te pamba te to moni yo zale mwana moke kuka kine yo zala mwana papa simoki mbango kuma mpaka
ne ko pa kan ndenge ni tangwana na 1980 nazalaki na 62 ans na 1980 nazalaki na 62 ans lelo nazali na 71 ans ebe tangu nalubi nazali na 62 ans bango batali balubi ah non toko kundimalika mwana te ndenge ni mwana binu bukanisa kete ye tata Simon Kimbangu azali kaka mwana binu kuna na Afrika ebisu koko na misu nani na lubi bone misangai makamo binu bolubi pamba te tokoyaka wate ne bisu to yibi papa Simon Kimbangu wawe akoyaka kutala bisu e kasi binu e surtout yo mutotikana musala okoyaka wate vraiment tangu baleli ay ngai soko mwana muke azalo kolela kana ngai te oyo pe azana age na ngai ndenge na azali boye soko azalo kolela ngai te kasi soko mutu aleki ngai age obe soko na moni mutu kufi na kolela kana ngai bembete kasi soko aleki nga age leli ebe ngai mpe na moni boye ay na kamate muswala na chimu swaba na bande kolela mwasi na ngai ya mwana katenga na lela ka sika na bande kolela yimbe bande kolela ebe directeur de cabinet na ngai bia tango amoni papa lela kate sika wa leli ale bango bazala kimine bisu misatu bisu samu ai kama tene wana à la fin ba mundele yo so ba yo kutala mina c'est pourquoi vous pleurez ngai mawaye sali ngai ana lumpana kulimbila binu ba mondele bo zali mauvais pamba te batu wana baluba kana ngai te éminence est-ce que ye nzambe asala ke kaka binu kuna na Afrika na ba mondele e bisu na mutasala kabisu ana bi bo salamaka ndenge na salamaka nzambe akamati mabele mango mbe mazali mutu musu te katisa liyo nangai de bongo vraiment beaucoup tala biso ko mona passe yawa ba pese nga histoire na bango il y a 200 ans je dis bien le 12 mai 1980 bango balubi il y a 200 ans biso batu mwindu awa na Australie tozala ki 14 millions ba mondele o ba même ni biso civilisation bazala ki 200 kasi lelo yo bango ba mondele ba komina 16 millions d'habitants. Et puis ce bateau moins de 300 000. Bateau surtout bango. Moins de 300 000. Batatara ba maman. Monto mwindo alongo wapi. Makamo mususu malami ndeto yibaka ngontina. Panane ba exterminer population noire voilà. Les autres en Afrique du Sud. Ah, baninga na biso bazala ko mona passe. Ah, baninga na biso bazala ko mona passe. Na joie ki ba image lungwa ki na Zambie. Et to joie ki ba Sud-Africain ba to mwindo kona nanda kuna ngai. To kotela na bango na Brazza. Mais ndenge histoire ba pesi ngai Afrique du Sud. Ya solo na moni ne mpasi zana batu wana. Kasi dikamomboko. Kuna na Afrique du Sud baninga ba ingénieur batu mwindu basali ba avocat be basali ba médecin batu mwindu basali ba professeur ba université basali kasi eloko moko ezali bango liberté mais kuna na Australie okomona mutu asali 6 ans primaire te mutu asali 6 ans primaire na Australie basali te batu mwindo wana kuyibilete solo muntu mwindo azana pasi toke na Egypte toke kokutala batu mwindo le papa Shinoda oyo na mema kiawa boyamba ke pe awa mais tangu na saraka invitation pata ya kutala ngai yao alibaki na ngai ni yo mutu mwindo na yana Afrique noire faire quoi
na ya na Afrique noire na ya kusala nini bino bozali ka lokola banyamate bokolala kana de corona nzete papa shinoda na lobaki na bino zangu na sala kini yawo alinga ka kundi matende biso batu mwindi tuzala kana banda kulala tokulia ka kula batu bakulia papa shinoda bina biso tuzala kina ye na mwasi na ngai nando malam directeur cabinet maître Mbongo bena tozalaki kaselvinga na kuyana mukirina yote c'est pour venir faire quoi vous autres vous n'avez pas de maison pour me loger ngana lubaki eh bien yo imida ngana lala kate de balubaki na bisu e bakulubaki na bisu tous les jours de bino bakulala kana bino na de colonne nzete pa bate batoyo ngana ibi bazali ko na Égypte ce sont tous des esclaves liberté na bino wapi ngana lubi yo zali ngana nzambe lubi na zali ngana nzambe ngana lubi ndengo zali ko lubila epesinga mawo ena ukisoni soko ngana kolala kala na nzete d'accord wana ni nzambe tata nkoli yezu bapona kete papa suma kumbango watingalawa atingalawa na kati na boloko oyo bino boyibi kasi malgré tango yose to wana zalaki yawa azali na nkamba azali na kisasa azali na boma azali esika nyonso tu kasi ye nani ye muntu ango nani papa sa kwa bango alobi ete bajwe message elunga kisasa kuna botika batwanga boja kutungusa bango kimbango azali awa na kisasa akendana na avyo nini ye muntu asia kufi bake kokunda ye ndenge nini akumina kina kisasa bango ye muntu ango nani ntango mususu bakangiye bisika mitano to yibake ntina te bakangiye na Bwende bakangiye na Ikafera bakangiye na katina na Mbandaka bakangiye kuna na kisasa awa na Lubumbashi azalia wakolo bakimitano basiri kila ke gouverneur azalaki na binawa yo gouverneur wana ndenge nini kimbango lungo kuna bakangia wana kisasa ndenge nini ya yele kinzina nini ndio bino bokangi kimbango mususu kuna ya azana yawo kuna ne kafere balu bino kuna vraiment bombeli masanga kimbango to kangi azali yawa kuna ne Bwende wana bino bozali zoba ndenge nini wana oyo kimbango bokaje kona kimbango azalewa ekasiba kimbango mmitano ndenge ni to kusala eto koyiba kanonti na te nzambe tata koli yezu santo babongi siri kamana bango dikamba denga babongi sengo moya ko luwa ezalite ale sigawa bo bino mo limite nde to kangi kimbango watika to koyana yi bali bo sala ekonomi boka mata kimbango bokangi na Bwende boti na kisasa oyo bokangi na Ikafera boti na kisasa oyo Mbandaka boti na kisasa oyo beto kangi wa na kisasa tokoti na kuna makamanga ko siti sakuna na Lubumbashi na ile sabitu binu kamba te bango balu ya saleka kakono ale bakamati bango mine bakumi na kisasa batandi bango ndenge moko bango balati batala bango yonso tu elungi moko eka sili kama nini wewe ba ntembele ya lubiso sila kaka sika tikawo ale bakamati bagati Lubumbashi wo bakoma kona papa sa babango modele wana kumoneka kasongo aka kasongo bien il y a ça qui se servait bien tango bakumi kakawa atala yemo kwa bangi mi ya solo akati bango mine kasiki bango munene moko mulai moko
ndenge na bango ndenge oh kasi mutongo azali ko na kati na ndako na ye ale bakonzi yose balingi utala kasi mutongo ko vraiment azalaki mubulu tango komi kona funguli ndako ya bwandi na ye ale abimi batabini bango yose mitano baseki ale akomi mutu moko ndenge nini wana sika batuli mekimbangu dikamunini oyo dikamunini boza kutuna ngai dikamunini l'Afrique, l'Europe, l'Amérique, l'Asie, Océanie. Et ça, les Kilimboniens, il y a combien de continents? Il a 7 continents. On a 57. Ne va pas se soigner de bâtir les libelles. Et ça, les 5 continents. Mama, tata. Oh. Bon, bien. Parce que, au même que moi, cassette n'est pas. Oh, il va dire, il va fréquer pas qu'il a côté à la photo. Tous les pharaons, ce sont des négros africains. Qu'est-ce que vous voyez côté? Et puis, lui était berceau de l'humanité. Ezali wapi papa simoki bango alunga na nkamba aye kutikala wa ale sinzidi pona nini batata na mama etikale moketo koyiba balubi eti to kudefole ba sekere wana na kanti ko wana isi lubami to kudefole ba sekere wana to kitisa mutima temple ya centenaire na shaba en tout cas soko bokukate alors mawa ko sala nzambe tata ko lezo mu centre ndenge mususu ya solo bato na mayele mwana moko asaraki école primaire na ye awa na biso asali sewo alongwaki awa na ntina na mpasi or ke boyibaki ete mwana wana azali savant toyibaki te mwana wana mutabobe oyibi ye mwana wana komone nani kipo il s'appelle Kipo, oui. Ye azali mwana shaba kukamwa asali na ye humanité te kasi baninga makambo susu ya kama pasi na kuluka mwana wana azali savant asali 2 ans CO awa na école na biso mwana wana mayela moko ifungwani na yeto kamwi abandi kubongesa bamutuka ntango susu nde nakokaka komema ye kasi likambo na likambo kozalaka na ntango na yango ye mutu ndenge wana soko moni ye okundima na ye tele azali savant pamba te vraiment soko tali ye kaka lobi oyo mokose boye eloko nini eza na kati asali humanité te kase nzambe apesi ye mayele ndenge mosusu mutu wana akomi na kisasa abandi kubongisa kama biloko muke abandi kubirikole biloko muke aye kusala mwa poste moko ya ndenge mususu
pose wana joaki asalaki alakisia moko na campus ba kamui yo mwana oyo ndenge nini ko kusala eloko boye nzambe atindi ngai na bongisa ya solo abandi ko bongisa tango akamati discussion na ba professeur kona na campus na biso ya Kisasa ba professeur wana ba déclarer yende ya solo a inventé quelque chose oyo mutu mwindo asalaka te ba applaudir ba pesier attestation d'invention. Eh bien, atikalaka kasika wana te asali ndenge ba mondele basalaka asali jeu de lettres. Eh bien, tango alakisi yango na paye bakonji bakamui ndenge ni mwana oyo yo salaki kalasi wapi na salaki ngai université te na salaki pe humanité te na sali seo kaka kuna na école Kimbangisi na Shaba na Lubumbashi mais ndenge ni oyo ba pesi attestation d'invention atikala kaka isika wana te ale aye ko bongisa oyo moteur ya voiture moteur inventé biloko na ye abongisi moteur ya voiture wana ekotambola kana mazutu te ekotambola mpe na essence te belle pression ntango ba ingénieur allemand bamoni yango balobi yo mayela wana oju wapi alobi botuninga mayela yango ekolokaka na nani na nzambe yo mutu mwito bangosereka muboyi osalaka université na yo te nasalanga université te osalaki klasi nini nasali kaka seo ce n'est pas possible ale batindi ye na campus akei kosala kuna a défendre eloko na ye bamoninde vraiment sans précédent mutu asala voiture moteur ya voiture carburant te mazutu te eh bien kuna akei ni yango na campus bamoninde ezali grave allez batini ba ingénieur ba américain ba français ba japonais ba allemand wana bazala professeur kona campus ya biso Kisasa tango batali ba lui ce n'est pas possible allez babandi ko pesa ka yembongo ko corrompre akima yoza yembi kenda no mukili mususu ai bino batu mwindo bako boma yo kima abe lokola azalaki na mwasi babote yo mwana eh bien tangu yeyo ya okeze batine na puto lobi bagenda kubebe sangena mayele na ngai aye kukima isika na ngai dikamunino na mwana oyo ale abengi batu ba technicien na ye baye batali balubi vraiment tomoni yango nanu te alors le président le binangai Bombaye mais moi si réa tigara na ndako ba mundele ba kuyela kai na 2h du matin mobile na yoka mbana ngai ya bunga na yako mona ga risusute de pardon l'accès abakamati mbongo ba pesiye l'accès misisika mubana yo azali ebe mukolo wana ngana yibakite na butu ale bakay kuna ba lubiete papa tindi biso to yeko mana na kipo ekipo na butu bo ifani mo de papa buta tindi bo ba vérifier te ba ndimi yeka abe bakoti bake kota ne kuna talana no yo zalo ko perdre intelligence na yo sava mo bimba o tikala boye mayele ne yo mazako ndio te na yo kutira papa ndenga la senga na sika mokonji moye de mes chers amis ba influencer ti na woga kaka na butu wana bayo kamate pour une destination inconnue banda bimakiti ba memieti na Canada kuna akeko la kisema yele na bomundele
bamundele bakamati mayele wana ba exploiter yango babongisi ba voiture na bango balubi na ye bon tosi tomoni mais soko olingi oluba te okumi na yo canadien po te otunga lisusu na Zaire te ye alubi nga nazali Zaire wana kema mwasi na ye lubi tikala na biso awani ye alubi bolimisa ngai na kutikala wate mwasi aleli mobana ngai to tikala watala nanu bongo ne d'accord kasi liboso mokili na ngai moko moke tata wana loki nzila akimi me biloko yonso mwaya mema yango ezali te itikali kuna esikatika akomi kaka lokola mawa shaba mwana moke boyo akenda kobongisa biloko ndenge wana abongisi biloko mosusu nga moko mpe na sumbi eloko moko ya bongisi mpona kokataka banzete monene oyo ye moko asali me tia kaka na nzete monene ndenge oyo ekweyaki wana quelques secondes yango ekwe ye moko abongisi shaba potundi na basaba ekasi moto mwindo alongwa wapi mawa toloka kaka nzira mpate totongisa bino likambo wana eza na ngai te soko nzambe alingi atongisili bino yango wana bamama na batata bolimisa ngai nalobi mingi en tout cas nazali bavard tokomi déjà na 15h moins 10 minutes banana na midi et demi wana nga na bandaki bolimisa ngai sikatika watu kosala masara na biso avande bakonjima ya totia libanga ya na konzambe temple du centenaire totia na shaba pourquoi temple monene na nkamba temple mibale na shaba pourquoi boyi bakaka tina de kambwana na komuna tata mwana pia ni centre amen. Amis téléspectateurs bien-aimés dans le Seigneur, en suivant son éminence Diangenda Kuntima, il y a un élément important qui sort de ce message que nous venons tous de suivre. La crainte de l'homme noir de voir l'homme blanc venir l'évangéliser, c'était pas le fait de le voir entrer dans son territoire, de prendre possession de ses avoirs, mais surtout l'homme noir a décrié son plan diabolique, celui de la désorientation spirituelle dont l'homme blanc était porteur du virus. Ça, c'est ce que le cher spirituel a dit. Mais après cette adresse combien théologique et combien important, le cher spirituel, son éminence Diangenda Kuntima, a procédé à la pose de la première pierre qui devront donner à la province du Katanga, à cette époque au Shaba, dans la ville de Lubumbashi, les temples du centenaire, à présence de l'ambassadeur de chargé d'affaires de l'ambassade de Belgique en province de Katanga à cette époque, et représentant du gouvernement congolais pour la province du Katanga aussi. Tous étaient le témoin de l'événement, suivant les temps forts de cette grande cérémonie que son éminence Diangenda Kuntima personnellement a présidé vers les années 88 suivant.
Nous allons devoir assister à la pause de la première guerre du centenaire. La cérémonie se déroule ici à l'Aubergis lundi 26 septembre 1988 en présence de plusieurs notabilités de la ville, de la capitale du cuivre, la région du Chabar. Pendant que les musiciens entendent des cantiques, les fidèles kimbalistes qui constituent le décor parfait de la cérémonie assistent à cet événement. Mungu. Kwa jina lako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakupa asante sana. Kama tukikumbuka mji huu wa Shaba ndiye Lubumbashi, kwa yote ilipita katika utumishi wako ndiye Papa Simon Kimbangu. Hivi hivyo Mungu asemake bongo. Njo hivi tunasimama, tunakuwa kufashi hii kuyenga nyumba yako Mungu. Weye hulalake kunyumba. Sisi watu njo tunatumisha yote kabla vile mapendo yako iko. Tunayua ya kwamba utatufanisia ayo.